Peuple de Dieu, Bana Nzambe, peuple congolais, bisika o bozolanda biso partout dans le monde, surtout mingi na Congo. Muto bozomona liboso ba écran na bino aza mutu munene prophète Nzambe oyo prophétisa makambo ebele ekokisama esalami pe na Congo na biso. Abengaki nga alobi ke azui moi message moko ya kolobela peuple de Dieu. Yango na bi te tikana ya mbango na caméra na tshela ye liboso a transmettre message na ye pour peuple de Dieu ayoka. Kombo na ye Papa Moka. Bonjour Papa Moka. Bonjour Papa. Obengaki nga olobi na ya mbango parce que oza na message ya kolobela peuple de Dieu na peuple congolais. Na pesi yo moi minute ebele po olobela peuple congolais po na la mituna ya kolobate mais yo lobela peuple congolais maloba mboka yo. Na pesi mbote na bandeko nyonso balandaka mission mondiale pour évangélisation. Boyebinga bien na lekaka pamba te mais soki na zui message nde na lekaka. Le message nazali kopesa ezali message ya nation. Message ya nation congolaise. Mais na nation congolaise eza na mukunzi nzamba pesi bango oyo azali kokamba bango. Précisément message oyo ezali pona mokonzi ezali pona basali na Nzambe eza pona ba congolais nyonso parce que ezali concerné biso nyonso. Parce que problème ezali koleka totungisa Nzambe mingi pona problème oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso ya maladie oyo ya Ebola. Oyebi ezali kolia batu ebele toza na souci totungisi Nzambe mais Nzambe a révélé ki biso atalisi biso lolenge nini tokoki kosala pona problème ya bokono oyo esila na makambo oyo ezali kilikili na kati ya mboka na biso esila tozala na kimia ya solo. Nzambe atalisi ngai apesi ngai alobi eza na makambo mususu roi akoki kosala. Eza na makambo mususu basali na Nzambe bakoki kosala, eza makambo mususu pe bato bakoki kosala. Mais eza na makambo mususu po esalema il faut ka loboko na Nzambe ye moko. C'est pour cela Nzambe a tindi ngai pona koyebisa son serviteur excellent président de la République Félix Tshisekedi po kotalisa ye problème o Nzambe asengi boy. Nzambe alobi pona problème oyo ezali koleka na kati ya mboka Congo oyo ya Ebola asankisa ba serviteur de Dieu nyonso ba représentant nyonso ya ba église ya Congo sans exceptionnel asolola na bango tango ko solola na bango ba programmer journée ya prière wana ekozala pona Congo mobimba na ba église nyonso locale ya Congo ekozala tango bakosilisa ba prière wana Nzambe asengi ba serviteur de Dieu nyonso ba telema basala déclaration prophétique likolo ya mboka na biso. Na lingina limbola yango po bato ba comprendre bien pourquoi Nzambe azali kosenga service oyo. Tozui pouvoir Nzambe apesi biso. Nzambe alingi te ke makambo oyo esalemaki na baroi oyo baboyaki Nzambe mutu apesaki bango pouvoir ekomele lisusu biso na kati ya mboka na biso. Lolenge Saul Nzambe apesi ye pouvoir mais bitumba ekomi na mboka au lieu que Saul akende koluka Nzambe pona kimia ekota na kati ya mboka akendaki ko se retrouver na kati ya ndako nganga. Eloko ememelaka bana Israël ba problème eza même na problème oyo eza na kati ya mboka na biso lelo ba problème to vivre ezali pona défait président Mobutu oyo auti kokufa. Nzambe apesi ye pouvoir mais entourage na ye ekosaki ye aleki même alobi non s'il s'agit même ya kosala nini pacte na monde des ténèbres pona pe ezala na kati ya mboka na kosala jamais Satan akoki kopesa mutu pe soko sali alliance na Satan akopesa nini soko bo remarquer bien na kati ya mboka na biso Satan de mutu abundisaka bato alongoli esprit ya rébellion. Satan asali nini apesi esprit ya nzala na kati ya mboka na biso. Satan apesi haine bato bazolingana te
na série de fait président Mobutu. Satan apesi batu kanda, Satan apesi division na kati ya batu, apesi zala na kati ya batu. Lelo soki to se retrouver libanda ya mboka eza ya cause ya nini? Ya ba problème oyo zala na ba makambo makasi. C'est-à-dire soko lingoye ba cause oyo bien que tangu roi asali alliance na monde des ténèbres pour na paix. Ba conséquence nango il faut tala ngona Deutéronome 28 verset obanda 16 tina se okomona ba conséquence yango nde to vivre dans la kati ya mboka na biso. C'est pour cela Nzambe alingi te pouvoir oyo ezali en place et connaître makambo oyo. Lelo pouvoir nyonso oyo ezali koya na kati ya mboka ou bien pouvoir oyo ezali koleka. Soki pouvoir oyo ekomi ko forcer ezo simba te basala alliance na monde des ténèbres. Tant basala alliance na monde des ténèbres ezana ba milimu oyo landaka. Na série ya Mobutu na pesi bino ba milimu oyo ti lelo ezali ko sala ba division. Respect ezate na bana. Bana bazo finga ba mikolo. Okomona bato bazo finga ba autorité, bazo finga même basali na Nzambe. Pouvoir oyo eye soko tali yango eye pena mupepe nango ya bakuluna. Tozomona ba colonaire, tozomona même ba problème ndenge moko. Ba rébellion ba biloko moko ndenge wana. Mais Nzambe alobi boy. Azo senga que président de la République akutana na ba représentant nyonso ya église ya Congo asolo na bango bazala comme accord ba proclamer service wana ekozala pona muntu nyonso basenga mawana Nzambe concernant maladie ezaleka na kati ya mboka ya est makambo ko komela batu pamba te, c'est-à-dire ezana makambo moko o esalemi même na nkuku même na ba pouvoir o eleki o ekoze ba biloko oyo. Mais Nzambe alobi na sima ya ba prière oyo basali na Nzambe nyonso Kongo batelema basala prière prophétique lolenge Moïse asalaka yango na bana Israël sokotali yango ezana Deutéronome 33 verset 1. Soki totali pe thème na biso ya service oyo tozui ezali thème moko tozwa ki on a 2 rois verset 6 7. Chaque révélation ezaka conformément na parole de Dieu. Roi azaki na problème soko tangi yango na moment wana nzalizaki na kati ya mboka Israël bato bakomaka koliana. Roi akuti ndeko ale mwana na ye bakomi na ta ya kolia ya moninga mususu aboyi. Roi aleki nzalezo boma bato. Roi batunie roi tozana problème ezabo roi akoka kite ko répondre problème wana ayebisa ki bango mais soki Nzambe asungi bino te ngai na kosunga bino na nini. C'est-à-dire que roi azana limite. Problème tozana ngo na Congo siko eza délivrance siko ya peuple, mais la délivrance ya peuple il faut roi a programmer service wana il faut bayokana na basali na Nzambe ndenge Bible lobi boy to se confier na Nzambe poto zala affermir, to se confier na basali na Nzambe poto sala nini poto réussir. Basali na Nzambe tango bako proclamer maloba oyo bakoloba prophétique likolo na Nzambe okomona sens ya makambo ebele ekozonga a norme. Okomona batu bazofinga batu wana eko changer. Okomona ba division ezana kati même na ba politique eko changer. Ba division ezana kati na église eko changer. Okomona ba division na kati ya batu na ba parti politique batu bazobundana eko changer. En ce moment la main de Dieu eko kita okomona changement ekotika ekomona na kati ya mboka na biso. Nazo pesa bino exemple David bato bakende kozwa David na kati ya Hebron tant David akimati Saoul tant Saoul akufi ezaki peuple eza lokola vote bakende kozwa ye bayeko fandise na kati ya kiti ya bokonzi. Mais tant David akomaki akomprenaki que il y a un problème ya délivrance ya peuple. Tant David akomi amoni non akomi roi au lieu que a consulter ba sacrificateur David a zui 30 000 personnes pour ne kozwa arche ya Nzambe o ezeki na kati ya maboko ya ba Philistin. Arche ezali nini? Ezali parole. Na moment o parole eza na kati ya mboka na bisote. Nde David tango akei na 30 personnes amemaki arche wana ayaki na mona Israël te. Ebomaki kutu uza après atikaki yango ekendeki ba mema yango na Obed-Edom. Eza ndenge moko na biso Nzambe apesi biso déjà pouvoir, mais problème eza siko ya biso moko to luka siko délivrance ya mboka na biso. Après po
nyonso oyo Nzambe apesa promesse na mboka na biso ekokisama. Tangu David azongi ayeko consulter sikoyo ba sacrificateur, tango consulter ba sacrificateur, nde ba sacrificateur bayeko lakise lolenge nini ya komema arche, nde arche komaki na kati ya mboka ya Israël. Justice na Nzambe pe kitaki, David a marché na Nzambe, lelo boyo kakabaye benga kaye l'homme selon le cœur de Dieu. Na yango Nzambe asengi na muumbu na ye président de la République, enfin que asankisa ba serviteur nyonso bayokana pour ba proclamer service à l'honneur de l'Éternel, enfin que balela mawa likolombo kanabiso ezala na ba maladie ya Ebola o ezali ko boma pat la main de Dieu ekokita bokomona makambo nyonso eko disparaître, même makambo ba koluna, ce sont des esprits qui sont derrière là. Makambo ba division, ce sont des esprits qui sont derrière là. Kamwena sa, ce sont des esprits qui sont derrière là. Ceux qui ba esprit ekeité tokozalaka même na problème. C'est pour cela Nzambe asengi service et salema na lombanko. Yango ezaki message na zaki nango pona ko présenter na peuple. Boye bingai bien. Tango na lingena répondre bandeko mususu. Tango bandeko bazo senga vérité à zirne. Vérité à zirne, il faut basenga yango et pas Nzambe. Nde esika bakoki ko senga. Nazali ko sunga bango muke. Avant, tango maman Martha lekaki na télévision na TV5 a déclaré que lelo bazo boya ko kunda mobali na ngai. Tango aseli déclaration esili tolandaka yango. Na tungisaka Nzambe mingi. Zamba yeko pesanga vision soki to bolandi na ba émission na ngai na sala kango na sans rival. Zamba lobi na yebisa maman Martha amitungisa aleka lisusu na ba médiaté. Zamba yebsinga ya lakisingai vision bazozoa mutuka ya sika ya muke bazoko sanga na mutuka ya kala ese kufa nango. Zamba yeko pesanga discernement alobi ke yebisa maman Martha bakokunda mobali na ye avec honneur. L'esprit ya vision musala oyo mobali na ya salaki atikalaka kozwa corruption te, mais esprit ya vision etikalaka muto akufa kama vision, c'est un esprit. Cet esprit ekolata mwana na ye nde akosala nini, yende akosala nini, nde akokunda papa na ye avec honneur. Yango na sengi na bandeko na biso oyo bazoluka vérité de zirme, parce que Nzambe a révélé ki biso likambo bien avant. Muto atie président on a pouvoir les Nzambe moko. Soki biso nyonso toza ba chrétien, tungisa Nzambe po ayebiso yo vérité de zirme. Au lieu que toluka makambo oyo eko faire marcher mboka na biso, toza ba chrétien. Nzambe apesi biso ba chrétien. Toza la bomoko, tozo kende division ba oyo koto, mais tozo ba toza ba chrétien. Exemple ni toko ko la sesiko na ba paye na ba o nan bandimeli Nzambe te. Na sengi na peuple toza la bomoko. Nzambe alobi boy, vaut mieux l'obéissance que le sacrifice. To ça la volonté ya Nzambe, to komona loboko na Nzambe na kati ya mboka na biso. Makambo nyonso tozomona kufwa bakuluna ba makambo nyonso Nzambe moko akukita akosala musala na ye. Na suki wana Nzambe apambola moko na moko. Merci beaucoup pour na maloba kitoko prophétie to message oyo zwaki peuple de Dieu à l'endieu en direct na site munene à www.johnimagetv.com et kokomela batu na bandako nzamba zolokumu. Merci beaucoup. Nzambe apambola. Amen.